Cimetière ekundi yo, ovandi kuna, tobosani yo. Jour okoya susu boye bona. Loka bamusicien nida tobosana da na poto. Ngai, ah papa, boyaki na ebomamaka, bamiyebi bango esika bazali ti monde. Mpo Robinho Mundibu azwi to kobeta quand même mwa 40 secondes ya vocal na studio, mais Izipa tikala kozwa chance wana te. Et alors, pour te dire que jusqu'à présent, na génération nyonso to ya bato balongwe na dernière Wenge, Robinho Mundibu azali koéchapeauter bango avec impact na idéologie. Izipa mwana. Merci vraiment. Oleki na télévision, donc je passe émission avec toi que na manque respect, je prends évidemment mon asi visa. Non, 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 là c'est la bassesse. Voyage eza eloko moko, moto abeti tour azongi. Biso mosala eza na Kinshasa, moni bafue noko bafo ya Kinshasa na kini ya lelo oyo touti nango ya pasi ya makambo ya koboya ya kobebisa badisques. Izipa se retrouve na poto, elobela bino quelque chose avec combien de concert? Concert kaka moko Angola epesi makambo yango moi tokendeli kuna vraiment, en tout cas. RDC New, nani akoloba lisusu? Site ya solo eye ya Nangala X Bas toleka Place RDC New, Place RDC New. René Abiri, le Macron pacificateur. Site elenda, site malamu. Bosabone, bazobanganga. Abonnez-vous massivement, bientôt kita mata. Bana monde entier, bana Dar es Salaam, site yango esi eye. Bana Kine, Trace RDC News, bana poto, information na source, sans parti pris. Bosabone. Moto akima te, René Abiri, bazobanganga, le défenseur de la presse. Trace RDC New, basi balala. X-Bass. Abonnez-vous massivement sur Trace RDC News, la chaîne de votre humble serviteur René Abiri, le Mandela, le cardinal Mosengo de la presse. Merci à toi, mon ami, que j'aime beaucoup, Jérémy Luemba de Congo Température. Sans oublier Lydia Kapajika, ma chérie, je t'aime beaucoup. Depuis quelque part, la projecteur, la lumière de Belgique. Merci beaucoup à Cornelia Doussi, Givenchy, Motema Emma Molicho. Merci à Paola Schengen qui lui est Londres, Motema Floris Aombo, Yawili Moucheni, le véritable code mondial Dani Tsunami Bokombe. Je suis là avec Yannick Ingolo, donc il va Yannick Yannick Kongolo Mobutu, donc Yannick Kongolo Mobutu, Owapi azali manager ya artiste musicien Izipa Owapi, tomonaki biso tout commencé que a intégraki Wenge Musique à Maison Mère. Aujourd'hui là, il ne fait plus de Wenge Musique à Maison Mère, asali orchestre na ye moko Owapi depuis akota studio ti lelo tomonaki eloko moko te. Nga kuna regretta single ebima, kombo René Abiri eyokama te, mais tozali asiko na manager, tokosolola pour en développer plus concernant l'artiste qui séjourne actuellement au niveau ya Paris. Voilà, artiste Yannick Kongolo, manager. Artiste Yannick Kongolo, manager. Et alors, bonne santé? Ouais, ça va vraiment. Ba mbote na ba nyonso bazolanda biso. Mpo omoni biso ezalaka likambo ozolobake non, bato ebele bazali d'abord kolela mpo ya distance na biso. Totikia bino mosika, ezalaki mosika. Tomoni eloko ya malamu mpona kosala yango, ça demande va prendre vraiment le temps et mpona koyeba korésoudre makambo nyonso mpo eleka bien vraiment. En tout cas, bonjour na bayo nyonso to bazolanda biso mpe bonjour na grand journaliste Avril. Voilà. Super tonton. Voilà, merci beaucoup Yannick Kongolo. Et alors, artiste, brusquement nous sommes surpris, Azan à Paris. Et alors, musique yango, na orchestre yango, ba musicien bazo évoluer, est-ce que ba séance répétitif na bino awa na Kinshasa ezo continuer ou bien et s'arrêter? Bon, d'abord omoni, mpona expliquer bino d'abord bien, omoni biso tosaki bino kende eza likambo ya code de voyage. Obiki na Wenge, esalama te ke motu okei na Wenge, obeti même pas ba 3 ans, 4 ans, 5 ans, olongwe, osali orchestre, osali babiloko eza na YouTube. Ezali isipa azalaki deya na vision, parce que omoni biloko biso tosala, banzembo tosala, eza kaka te mpo mokili etala biso te. Exemple, tozwa kutu, nazopesa mes condoléances na famille nyonso tu ya Pepe Kale. E mama na biso atiki biso, vraiment esala mpasi na motema, mais Nzambe ayebi et j'espère kuna Nzambe akoyambi maboko kofunga. En tout cas, mes condoléances na biso nyonso bana Bandela, toza touché mpona mama na biso, mama baartiste ebele vraiment. En tout cas, revenons à notre mouton. Moni na Wenge, biso Werrason abibi, eza likambo ya formation. Tozwi cours moko ezalaki to accéléré na nyonso tu. Bato babuleka kende kobimisa disque, tomoni yango lelo, combien de personnes babimisi badisque awa? Te, mais bozwa formation te, izipa babengana nde kobengana na kati ya Wenge Muzika. Même pas, nayebi. Mais azwaka problème na Manzaka. Nayebisi yo, même pas. Mais bo bobanga koloba kombo Manzaka poigne. April Manzaka, c'est notre vie. Au moins na vie, c'est du passé. Moment oyo toza na vite. Mais na Maison Mère, toyebi bamaître nde bapezaka makasi. Omoni moment oyo eya moment ya Fatshi te, ya président Tshisekedi atikali lokola élément esi elekaki déjà. Moment ya Fatshi, donc tobule mambo ya lelo, comprendre. On parle de Izipa déjà que non, c'est bon, Izipa de ntango aye Wenge, boyebi, mais respect na président na biso Héritier Watanabe. Ntango alongwaki, alobaki yango bien: natiki devoir, libulu etikalaki. Kombele bilombe bazalaki wana, balongolaki yango te. Izipa ayebi, apres lelo eza baimage, oyebi baparie ningana, oyebi Izipa yema na ndenge bajete na yango, akoboya yango. Isipa yemba na ndenge bien, bakabela ye chéri moko ya poto, ekunda ye, charge ya chéri eboma ye. Yo, soki charge ya chéri ekundaki, mais lelo oyo omoni likambo kozala na case, case ezalaka na makambo nango. Omoni likambo ozosa biso à grande surprise que non, Izipa se retrouve na Paris. Soki ebele banga balakisa bavisa na telefone, o visa yango na voyage, non, non, non. Bato basalaka makambo mpo na venir, bakendaka malembe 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 malembe. Izipa, ce moment ici, aza maintenant na Londres, aza koévolue kuna. Nasola no minute oyo, nasola kala mingi te, aza kota da studio mpona badédicace na ye et mpona bc de Jida. Soki okoti na YouTube, abeti da Izipa, komona presque générique eza na kati, love eza na kati, même moral eza na kati. Donc banzembo eza ebele, banzembo bayembaki na bamusicien. Maintenant, ce moment ici, ezokota déjà. Et so quand on va finir ici, dans quelques heures, na otindele bakoma badédicace ya bato na ye à partir déjà Londres. Aza na Londres déjà, akota studio, asala badédicace na ye. Et le 27 ya mois tobanda oyo, aza na concert na Turquie. Tala ya makambo nde eza déjà. Donc aza na concert na Turquie e bamakambo eza kosala ebele. C'est pas tala misika lelo bato bacomprena. Ata mwana moke kutu asomba casque, aotya na matoyi, ayebi keno to ayembi mabe, ayembi malamu. Izipa aosala misiki te mpo mokili emona. Tomona ebele babimisa makambo ati lelo basuka ape. Tolingi te misiki esala bamona keno Abril asali chaîne na ye boye, eza makambo bamona keno chaîne yango ekomi nango ya bavanti boye na boye te. Te, tosali yango pour l'avenir. Nous, on fait la musique pour l'avenir. Ozo comprendre? Combat ya cage, toujours na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Izipa, je vous dis et je vous le confirme, c'est un très bon chanteur que j'ai été victime de plusieurs chansons owapi ayembi pleure nga esepelisanga na ndenge akosakana te. Toujours combat cage. Izipa na kati ya Wenge Musica Maison Mère. Aujourd'hui, il fait parmi des ex-musiciens na Wenge Musica Maison Mère. Mais il ne donc aza ko apparaître vraiment te comme fond Robino Mundibu. Et puis Robino Mundibu a annoncé ye déjà que non, na orchestre na ye. Pour Robino Mundibu a suite robeta quand même moi 40 secondes ya vocal na studio. Mais ils pas tikala kozwa chance wana te. Et alors, pour te dire que jusqu'à présent, na génération nyonso tu ya bato balongwe na dernière Wenge, Robino Mundibu azali koéchapeauter bango avec impact na idéologie. Izipa mwana. Merci vraiment pour tosolola. Mais comme sanga, soki bino bata YouTube, nzembo Kibukidi, oyebi nzembo ya Kibukidi, Simon Kibukidi? Ebeta wapi? Nayebi te, wana eza makambo Wera ya président Wera. So bovérifie na basite ne, bokomona yango, nzembo ya Kibukidi eza wana malgré tout. 7 jours de la semaine ebima, eyokana te. Pas abimi te, moni président Werrason. Ere Izipa akotaki, album ebimaki te. Izipa ntango aye, akutani na single ya Simon Kibukidi. Asala mpe na vocal na kati, vocal eza na kati. Soki otélécharge mpo YouTube bakosa so sika lelo, bakosa so bato te. Quand ndo baotya émission sikoyo na internet, so moto atali yango, abetaka Kibukidi, omona Izipa asali clip, eza na kati wana. Bamiriam Elasimeto bayebi, Bachristelle ya bakami te, mariage kala mingi te, bayebi. Christelle Yaba. Donc tala kaka vraiment, en tout cas, donc makambo eza mpena normal. Soki olobi bongo, eza passé, parce que vie lelo omoni koapparaître, faut olima. Toza baelombe April, ye so osala émission, biso toza na polité, toza na polité, toyebi disque na marché. Atako ya pasi, tozobunda te, bapirate basali, tozondima. Président na nga, minute oyo ase retrouve na Paris. Mais Izipa bazwaki ye mpo aza lokwa musicien remplaçant na kati ya Wenge Musique ya Maison Mère, parce que bato, mpo Wenge Musique ya Maison Mère, tokóma obenga yango musique ya photocopie. Soki otali musicien lokola JDT, donc aza bazwa musicien moko boye aya wana aremplace, akóma koyemba lokola JDT. Mosusu bauti kozwa kala mingi ta yeba ya lokwa machine ya photocopie. Omoni, nayebisa yo, ndeko na nga, musique eza pasi, eh? Ntongo ozwa motu lokola musique ya pasi, ozwi motu te, motu mpo aremplace motu oyo, eza pasi, eh? Ozo comprendre? So mona président Wata pena, ntango abeta tolo pena, nga Wata na keyo aza temba, longola biloko wana. Mais ntango Izipa ayemba na bana esika président Wakitia vanda pena, baraisonna pena keno mpe wana eza elombe, mpo président Wata ayembi na Wenge ya ndenge baaventure te. Lelo tokoloba nini? Président Miel abimi na ye, ye wana asali disque na ye, yango wana ezobeta pomba, azali combien de temps? Mais biso lelo eza projet ya mutu na mutu, ndako na ndako, eza ndenge balelaka. Ndako mosusu ya mama te, bakufeli papa, babandaka nyonso mafuta. Bamosusu baza bongo te, okufeli papa, bana bakolia basoso, luka vie ye bandako balukaka kwanga. Vie eza bongo. Non, réfléchir, orchestre ezali, bazo répéter, toza juste na direction vme wana et par Mengele, toujours jusqu'à tozalaka na base oyo oyebi, on est toza kulusu. Biso totravaille musique moko boye, biso totravaille sans producteur, na makasi na biso moko. Nde moni badisque ezobima ata ya pasi, yango esalama ndenge wana. Ah, vraiment, mpona lancer bino kutu kala mingi te, bozwa baiser de Juda. Yango omoni asalama badédicace ya bande baclip awa, kisa mosusu kuna e ndenge esilela. Vraiment, en tout cas bokosepela. Vraiment, en tout cas, nzembo papa Lutumba pena apesi ye yango ayemba, bokoka chana pena baiser de Juda pena eza mystique, chan wana pena. Voilà, chango ezali mystique. Izipa na minute oyo aza na Londres. Izipa, sans polémique, akoka kose produire te sans mokanda. Izipa, il faut bwaka ngunda, parce que bato bakenda bava ye. Tala kaka, ata yo moko tosolola yango. Izipa ana doki te, aotambola te, aobanga polise bakanga ye, bamakambo ebele. Papa, yo oyebaka WhatsApp? Oyebaka WhatsApp? Te, WhatsApp toyebaka yango te, mais toye kodécouvrir. Ah, omoni ke monde eza évolue. Oyebaka Facebook? Voilà. Oyebaka yango te? De comprendre ke poto ya lelo eza so poto ya kala te. Poto ya lelo sosa mosala na yo ezali okende kovanda te, mpo ozala loka baoyo bakanisaka mpo ozala miziki na te. Izi mpo alingaka poto te, abwili osala na émission ya biso te. Izi mpo alingaka poto te. Izipa ke na poto, abimi lokwa musicien ya Bokechu premier. Toyebi da bamakambo tu, Bokechu moto afacilité Izipa. Izipa azwi visa na ye, azwi visa na partie ya concert oyo akobeta, partie azosala tournoi, abeta concert moko na Londres, moko akobeta yango na Paris, moko akobeta na Leader ake, bamusicien batikali. Non, akei kosigne contrat. Nga mpona informe ota mosusu okebi te, mbala nsima omona baémission ke nga mpe na Izipa na poto déjà avec quelques musiciens. Mpoka chez biso makambo kolobaka, kolakisa bavisa wana eza mama mikima, biloko mosusu fo kolekisa yango. Oza comprendre? Soki yango koloka bangola oyo baBrazzaville, visa c'est rien, eza eloko te. Mais chez nous, kaka mpo visa poto, oleki na télévision, donc je passe émission avec toi que na manque respect, je prends namona si visa. Non, là c'est la bassesse. Voyage eza eloko moko, moto abeti tour azongi. Biso mosala eza na Kinshasa, moni bafrai noko bafai ya Kinshasa na kini ya lelo oyo touti nango ya pasi ya makambo ya koboya ya kobebisa badisque. Izipa se retrouver na poto, elobela bino quelque chose avec combien de concert? Concert kaka moko angolais epesi makambo yango moi tokendeli kuna. Vraiment, en tout cas, avec l'état, vraiment, en tout cas bosepela. En tout cas merci esika président nanga azali. Nayebi ke makambo tosole toujours mpona même moral, toujours ezocontinue. Biso ya kitoko, yo mpe kuna kitoko, toyebi ke esimba. Mpona forme yo Izipa, ntango mosusu okamwa so omoni na ba 9 mois, omona Izipa ozala awa. Soki aye mpe omona mati susu, do ezaka mokutu so yaka nini te. Izipa kimi ake poto na invitation ya Bokechu premier, ake mpo aluka vie na ye ndenge ezala, akota mwa abwaka mwa nini ka ndenge ezala. Yo nayebisi yo, soki ezalaki mpona poto ya kobwaka ngunda, me tokenda kala, eh? Tozoluka poto oyo ekopesa biso makambo mpona mosala, mpo omoni ara babombaka yango te, bato basutukelaka te. Poto eza poto, eza mboka bato. Kende vanda, ozwi baprivilège na yo, ozongi rapide, bauta mosala, oke lokola cimetière ekundi yo, ovandi kuna, tobosani yo. Jour okoya susu boye bona. Bamusicien nida tobosana da na poto. Ngai, ah papa, boyaki na ebomamaka, bamiyebi bango esika bazali ti. Monde eza efulu, ta otanga bakoma bato. Ici je parle le moi et mon orchestre na président na nga, ta koparle bato wana bayebi vi na basala nga mpe na parler sur notre vie, le juste ça vraiment. Donc tozo clôturer na question oyo, parce que monsieur esali plaisir à trop na kilo ya Londres, Paola Schengen, artiste na biso X Base Kiandankala oyo azolanda biso depuis Dar es Salaam. Et alors na otuna question oyo, apparemment neti Izipa yebaka liwa ya ADT Nkipui. Moni, d'abord mes respects dans notre vela. Eza pasi, eza pasi mpo moni. Soki toyeli bongo, tokoloba nini na Wenge Musica? Depuis Wenge Musica esalami, tokundi combien? Voilà. Hein? Mais kaka départ ya Izipa, moto akufi na nsima. Na famille oyo ya yo, après oyebaka baliwe koya? Nayebaka baliwe koya te, mais départ ya Izipa, moto akufi na nsima. Pourquoi sikoyo ya Wenge nde ekomi problème? Soko moto akufi, ekomi ke bono eza liwe ekomelaki ya te na biso, abelaki malade, ezwi ye ya kati motema, atiki biso. E tobosani neti toza na bienfait na ye na misala asaleli biso, po lelo tozocontinuer nzela makambo oyo esi asalelaki biso. Etiki moke yango, tozocontinuer kosala mosala. Biso bayaniki oyo tosala eza mosala bayade te, balakisi biso oyo tokope mpa na bango bo tokoboya yango ndenge nini? Lelo nga so nakufi, bokoloba nini? Mpe moto alekisi nga, même pas, c'est la vie. Moni, je profite mana kopesa vraiment ya kopesa mpena badédicace na nga à partir mpena nga biso mpena badédicace mingi eza mpena na disque, mais na souhaite mpena mwasi na nga, ma femme, maman, vraiment mon super bébé, bébé de qualité, Jenny, joyeux anniversaire. Anniversaire eza lelo, joyeux anniversaire. Bénédicte Winnie Bukasa, super tonton, vraiment tuka bozali bino tu bato tu. Numéro na ngai yango, soki ozwa numéro ya Izipa, eza somo trop. Soki ozali pa numéro ya Izipa. Epesa ye, parce aza na artiste musicien public, aza nano star te, parce que nzembo nano ebeti ta ba TF1 te. Donc aza kaka artiste no na miniti oyo na Kini, bana Lingwala nde bayebi nano artiste. Bongo te. Izipa yabi yoluka basani. Eko na famille ya Izipa bayebi Izipa. Ah oui, famille nani? Ya Izipa ye mo bayebi kala musicien. Papa, yo wana somo na biso te. Omoni kokima bamusicien ezalaka mabe. Izipa aza leader. Mais bayebi aze tigala. Ayeba yango ye moko, botyelanga micro toyemba bakima abwili. Izipa achanteur, tolo bango. Abeta featuring na Deplick Ezinda, featuring on dirait bamemelaki male. Banoko wana bayemba, mais Kisasa. Voilà, tozochute na biso déjà. Artiste, numéro ya téléphone? Ouais, +243 89 76 40 302, +243 89 76 40 302. So obengi biso mpena mobimba, okomeli biso mpena rapide mpona dédicace na yo. Ozala na partout na Londres, bisika ozali, bana Londres, bana Paris, partout bozali, vraiment tuka bayaya baleki na biso. E Nzambe vraiment batela bino. Merci na notre président Sika, vraiment ya Faci, talaka yo toujours même moral esimba. Merci à Doudou Charme, l'artiste ne meurt jamais. Owapi aza ko réveiller biso toujours moral, pe ko rappeler biso au fur et à mesure notre grand artiste Pepe Kalé Yapanya. Mes condoléances aussi à la grande famille de maman Pauline. Wapi batu ko perdre vraiment, donc kalate to kunda maman avec beaucoup d'honneur ensemble avec les journalistes et les artistes et musiciens. Tokokunda maman avec beaucoup d'honneur. Kundama kitoko, tokosala nyonso wana mare na biso. Mare akundama kitoko. Bino bata mbongo babwaka na bamusicien, bolukaka mama bino ye wana akufi. Toye tovanda, toraisonner mpo na mama tokosala nini. Tosepelaka te na motu so akufi, ata baœuvre ne biso bana tozoya na bana tozobotaka bayaka bisika na bana bino bokobota, kozala bien. Voilà, ya Willy Mouchenu, le véritable code mondial. Pourquoi pas appeler aussi le Bill Gates Cardozo Mombawankena qui fait l'appel à Jeff Djadji Leteta, don de Dieu. Merci à toi Kishinga Pemba, le roi de Confufu, le patron. Merci à mon vieux Didi Kinwani, le vieux Cave Vital Kamere, Oazolanda Biso, à travers le monde. Merci beaucoup, bonne continuité de nos programmes. Abonnez-vous sur Trace RDC News. Merci.